neti nga likofi na nga moko olali kao do bambani nazalaka sire na makambo oh. nalobaka nga bakata nga na mongo mpe nabotami nango basuko nga motaka na mokuwa gabi se ibutu yango bomonaka bandoki ya vie bango wana bandoki ya vie ibutu bongo mpona baibutu nga nabanga ibutu mpona swana ye wana oza mapeke pola cirobino mdi bayembela biso ta mapeke ekangama lokwa balati vese ekoke te sikoyo naye nalobi ti mpo na ngai ya gabi koto wana asali bien bakosala mpe mabe te alakisi ke mokili bato eza mpe bacomédienne oyo mpe baya babebisa motema ya gabi mpona peut-être mpona bela mm, badembela eh, bien gabi nde eza boye nakoso te ata na youtube te ata mpona ata mpe akite nde eza yango mpe mabe te eh, eza mpe so azanga anga monaka baninga nde baotya mpe bambongo eh. Eh, eza yango problème siko soki mpe atyaki mbo bango bake te bazongisa mbongo nde mpo parce que masolo wana ya gabi te nde na soki bato bakite neti soki neti karine ya mado akite eza yango normal karine ya mado basoka na yo gabi te te ye tosala biloko mosusu te te po te mpo na kaliwa te oyo mutu boye se bosalele video aleki na nga te navanda bo tali maje motu aza ndoki ya misisa ya masai ya kindoki mpenza yo bato nzambe alimbisa bato autaka na ban reclier mpenza ba misala mabe ça c'est baza inconscient nga nde naoloba boye na fingi motu mais baguerre eza makasi na théâtre baguerre eza na théâtre eza baguerre bête donc motu ye moko amikotisi na kati ya guerre moko trop bête mhm. ozo comprendre Jeje top aza bête. Eh, bête. Quel français? Bêtement. Abengi top bêtement. Eh, eh, bête. Bino émission ngo mosala wana ba manche wana mwasi bolimbisanga bilo mosusu ngai asepela na yango te bolimbisanga vraiment neti bayibutu faut comprendre na basante eza lisusu te oh, oh. na mamu nyonso to eza lisusu te na elamba bien eza lisusu te oh, nini biloko nyonso tu na nzoto nde eza lisusu bien te sikoyo azoluka place oyo nakokweyela sikoyo na miniti oyo okweyela no motu te lolo bango jemima na lemboli mpe likolo na yo elemboli aza na tala na lemboli ayokela mama ne mawa na bango jema ata parle so bakangisi ye monoko otya te fere mama bango mama bango tia kati kasi apo akoma mamulu na internet esimba te lobi nango atongo akufi sikoyo ibuta nyonso to akosala aoyo ya wana kolobaka makambo wana kobebisa kaka bamare mpe ya baninga no bacomédien na yamba ibutu na minute oyo ya mabe na supporta yango te ngai aza te ke tindika tiaka non ngai nauti esprit wenge okalisa biso ndenge ozala ndenge oza so moto asalo mabe ese direct mpo lobe abaluki osima mokongo te to bakama na bango ese totie mpe bakalite bamama mama na ye batemisi na top ti lelo baprofere nani mpo nike impolitesse ya makasi ba internet mpo bafuta ya bino combien ono mabe te mapeke kangama okangama mwasi akangama nayebi te so mobali soko akende ono akende aneno nde nini ifo bukwa to bambele kiti boye ki bapapa bamama na moto aotindo eh? Eh, mandona mandona nayebi na ngai yo nayebi na ngai yo moto otinda ye mais osimbisa libulu mpo na na carrière ya famille ngai naza ngai baweka na nga naza na bafere na nga awuti na wapi eh, mais eza antivaleur mpo limero mokolo chaine oyo mpasi awuti na réseau ayibango mpa nani ayibango mpa na nga soko moto abongo ayibaka balimero ya bato ampesi oleka mpe ofinga bato baimbecile yo moko oza imbecile moko swa ketch kasi yaki nini oyo kaka yo makanga asala biso omona manike bamakenga eh, nalalelaki kaka pongi na baye baye so aleka na makolo oyo te na manzela na nkolo banga nalia ye tama ye alia ya nga so naloba bango nakoma nzambe so nabengi ata mwana gracia so alakisi foto abenge ye ça c'est abengaka ye ya samuel Jemima Ibele, gros bébé de la presse. la journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Ndule ndenge kotambola kaka awa. na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne G Télévision. Eh je suis là, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, la giga, la fille qui dérange, donc la fille troublante pour les intimes. En tout cas, merci beaucoup parce que vous êtes là pour vous abonner. Hein. En tout cas, merci parce que vous aimez, vous partagez nos vidéos à chaque fois. Toujours le toujours que non, vous êtes ma famille. Dans la lobara, vous êtes famille. Donc, on a beaucoup mataka, beaucoup mataka. Ça, vraiment plaisir parce que vous avez soutenir les kinabino, cousine, nièce, moana, hein, donc petite fille. Donc, ça, là, vraiment plaisir. Voilà, merci beaucoup à Mike Biki de cette caméra. Merci à tout le monde, Biso, parce que la confiance au qu'on renouvelle à chaque fois et ça absolument plaisir. Maman Brigitte Koufi, Maman Brigitte Koufi depuis Londres, bientôt qu'à la minute à Kinshasa, et aussi ça absolument plaisir. Là, je vois Mamie Tadina, Mamie Tadina depuis Paris, en tout cas, Nazawana Kozela. Bah, bon séjour à Kinshasa, bientôt, ça année décollage, la grande H, Sakina, Madame, Kamoko, la grande H, Sakina, elle a dit que bientôt, là, moi, décollage, et que ça, la moi, bien. Et puis, merci beaucoup à FM 4 fois boss, hein, depuis Paris, Bambo tenu en moi, Jemima Ibele, Papa Jean Boud de Maembo, monté ma maman Anassa, Papa na Carla Divin et Paulina Maembo, Bambo Tenayo et Bélé Bélé. Et puis là, je vois encore Gissam, Gissam, depuis quelque part en tout cas. Je vous salue, hein, Bambo Tenayo, Pena Yalifiki, il y a Makasi Makasi. Je suis avec Mamou Moulouba, c'est avec elle, on va un peu de parler. Parce que Mamou, Ada Pena, pire petite à Gabi. Mamou, Azali, Azalaka na belle vie, asoutenaka belle vie, aza famille libota, mais aza pire petite à Gabi, on peut pas changer. Le lot oboya Gabi akufeli yaya, elle quoi Mamou père akufeli pe yaya. Tokosola tout autour ya matanga ya Gabi, makambo te kolekana et puis film na biso éducation, ndenge nini Mamou azo yambela ngo, bato ba yambela ngo ndenge sur le marché. Et autres mike bifungola nga ba mona mon invité, elle s'appelle Mamou Moulouba. Voilà Mamou, bonjour. Bonjour, Jemima Ibele, gros bébé de la presse. Voilà, bonne santé. Ouais, santé quand on a par la grâce de Dieu, na banus patara biso. Pourquoi pas qu'on peut maman Sakina. Maman, La maman, grande la H. grâce. La grande H, on appelle maman sociale. Donc, biso la famille bota ba uta bayaka. Asoyisi pe ba petit. Donc bonnet tolinga maman na biso rumela vraiment. Et merci à maman Vicky Tovuna, mon partenaire en vie na wala kona motote atana kangi misu babi code azaka moko ya Willy Mouchel na biso. Donc et merci à tolinga mamulu ba merci à Massa yanga Seda Kuluki donc pourquoi pas Christelle Kata bambote et Belesika bazali. Mamulu ba ya Gabi akufeli les grands frères na ye, biso toyebi ki non liwo ba tous ba soutenaka. Solo yango ya ya groupe oyo basalelaki Aïda par rapport ya grande sœur oyo ya Aïda ebele na kokufa. Et après cela groupe échangé comme na kombo ya Gabi, bato ba quitté quitté. Ba Karine ya Mado ba longwe, bato bazalaka na moi, boyokani te na ya Gabi ba longwe. Tango yo po okaki otake pipi tete ya Gabi, ça ki onde. Nga na ya Gabi akufa, nga na yeba ete na omona nde na ba statut, na okomia ku nene, akufa bolobi te nde, abi te mamu, akufi kutu kaka, Léo Nene Botai, na pese ba mbote. Nde na opesa ya Gabi mes condoléances. Nde ya Gabi matanga eza, nde akomi eza na Kasavu, place boye, place boye. Nde na soki bato ba kite, neti ko, soki neti Karine ya Mado akite, eza ngo normal. Normal po ani? Karine ya Mado basoka na yo Gabi te. Mais na ka malade, na ka ebembe, na ka Te, ta- ye, na ka tosala liwa. biloko mosusu te, Ah, ke maman. po te, mpo na ka liwa te. Jemima, neti na nga, Ye po okite. soki tokosololaka te na kosolola no te ata okufi. Totikaka ba aventure, tosololaka te sikoyo nasala semblant mpo okufeli. Non, to, to, ah, to, Ba yebi kaka ofanda pe kaka na groupe, mais a, a, a contribuer Ata, ata te, mpo na a mo, otani a so, mbongo ndenge pe ata te, pa ça. kite na eza yango mpe mabe te. Ok. Eh? Eza pe so azanga, anga mona ka baninga nde baotya pe ba mbongo. Eza ngo problème. Siko, soki pe atiaki mbo bango bake, te, bazongisa mbongo nde po parce que basololaka na ye Gabi te. Wana ya Gabi te, nga azongisa ngo ya. Peut-être nayebi te. Ok. Pe akomona ni banani, banani batie. Police eyaka, même si ya, si na biso suzi bantu. Eyaka. Liste emonana, ka oyo atie na oyo atie moto atie, yango ebima pe na internet. Soki sikoyo bongo, par exemple, Karine ya Mado alingaka atia. Omoni te ke Ya Gabi abinga anga azongisa na ye po ya Gabi mpe bazongisela mbongo na matanga suzi ti soki amoni Karine ya Mado atia osani azongisa sikoyo ezango normal bamona yango te oyo balongolongo na ye nde nayebi te mais soki Karine ya Mado akite na ye bamona yango ezango normal. Ah, voilà. Mamuluba lelo ya Gabi star toyebi ba mission te koleka ne mm. Ya Gabi kuna leka na lobi boye pona Bellevue bata famille bato basiliki ya Gabi mm. tuti Bellevue ba bordure mm. tout ça. Mais tant que tu vois lelo boye na cotisation nga matanga ya Gabi pena alobi tout haut que Bellevue apesi mo ma cotisation et puis nazwi yango nazwi yango mpe na bolingo nyonso. Bellevue ayebi nga, nga mpe nayebi ye. Bellevue ayebi ke non ndenge nini tozala nga na ye. Ntango alobi bo bato babenga ya Gabi okoki mpe kozwa te parce que ndenge okomi okende na Bellevue yo kozwa mbongo ya Bellevue te po Bellevue aza mpe kaka comédienne. Ouais, voilà. Soki oboyi mbongo ya bacomédien, Bellevue aza catcheur te, aza soki catcheuse te, soki nini te, mais aza comédienne. Mais ndenge nini osuka ya Bellevue? Sikoyo naye nalobi ti mpo na ngai ya Gabi koto wana asali bien mpe akosala mpe mabe te. Alakisi ke mokili bato eza mpe bacomédienne oyo mpe baya babebisa motema ya Gabi mpona peut-être mpona Bela badiembela ya Gabi nde eza boye nakoso te ata na YouTube te, ata na internet te, bayebisaka ye ya Gabi otali te etala mutu etala etala asaki émission boyeboye avandi mbala moko ayoki ayoki kaka mutu wana ata ayo oloba ne kaka bongo. Oh, natali émission moko basala pa Ivi Pane, alobi eloko moko boye émission moko boye ngai nayebi na ngai te. Émission moko asalaka pa Lekecu, nayebi émission na te, mais Lekecu la monga tosisi tournage na ye. Lekecu ayebisi ngai ya Gabi otali te bayebi no basali bo basali bo nde avanda na minute wana kaka émission wana asala nini asali na émission na ye moko boye ataka na émission te. Loba otindeli lien émission. Mambo akoloba yo nalobi ti eza na bato bayaba eza bato ebele batutisa ya Gabi mitema. Ya Gabi sala boye, loba boye, sala boye tama. Ya Gabi ye moko baliboso ya caméra aperdraka na ye mpe aperdraka pene ya solo yango mona ya Gabi momola nayebi basecret bon bayebani basecret elo miso mona ataka pabi nayebi basecret mata mpe aza na tan te ya koloba yango. Sikoyo kokumisa mura wana eza nango ndeti ya bien ntango mosusu mpe ya mabe po mura mpe ya Gabi mpe naza boye bayelaka ba information mpe ya mabe ya lokuta mpe ebele ndeti makambo mura soko oyo bade eza ntango mosusu vrai nyonso etikali wana eza nango faux. Esiko soki ya Gabi abi boseke ya faux eza ya faux faux eza ya lokuta mura azalaki yo ya Gabi ayebaka nde makambo te. Donc bato bayebisaki babebisaki nde motema ya makasi. Nga kuna nasepeli félicitation ya Gabi ali akomta ya bien. Oh te, ata po ata mare so bele ata apesi ye bénéfice kaka oyo ya bien wana ata eza 20 $, mais ayambi kaka oyo ata mosusu ya bela po parce que avec amour ntango mosusu mwana mwasi oyo ntango mosusu bato babebisela babebisanga motema mpo na ye naya koloba mabe mpo na ye. Mais lelo natali ke ye nde mutu bakosaki makambo nga nde peut-être naza mpe mutu mabe mpo nayaka na TV bo nalobi na nga sikoyo c'est ça oyo tokoki koloba. Nga mpe asepe nde ayambi natelaki mpe interview ya sere na nga Mimika bongo nalobi ke tobonda ya Gabi mpo azwa mbongo aboyi na ye ya Gabi mpe atie mpe aboyi na caméra ya Gabi azalaka stratégie te. Ya Gabi ayaka bongo so aboyi eloko aboyaka ye mo abaki soki lelo na ozwa yango te, soki na ozwa yango ata nsima oyo alobaki na émission oyo nga mona tali yango eza na bachaîne ya bato ebele wana. Parce que réagi bongo eza kanda par rapport à sortie médiatique ya Ibutu ou bien eza pourquoi? Ye moko abaki Ibutu afingaka eti Ibutu mpo akrasha ya Gabi trop, mais natala na afinga ya Gabi mais matanga na fête ya Nene Botai aya nde asenga ya Gabi mbongo. Nga mona mona na fête ya Nene Botai, Ibutu aya osenga ya Gabi mbongo ya transport. Ya Gabi apesa ye, asengaki dido ya Gabi apesi ye. Ya Gabi atala aseki nayebi mais yo ofingaka nga ayakabi kolanda te nde azalaka bon. Mais sikoyo baomesana teke na Ibutu kaka balandaka ye te, aza motu aza liboma te. Ibutu aza liboma te. Sikoyo apres obimi opesaki de personne obimisi yango apres ozwi sikoyo niogane nini. Omoni te oyo kobebisa mémoire ya Gabi, mpo ya Gabi naza boye oyo akufeli te o nani te, aza ye ne propre. Ngai nalali na matanga ya Gabi, me ya Gabi ye mo alali te, choc santé mpe eyoka bien te, edérange ye na ye. Toyebi su eza te mpo santé ne eza bien te. Aomona yango lokola étrange, motu oyo bazali basolo neti lelo lelo nango, lobi nango atongo akufi. Siko ibuta nyonso to oyo akosala, aoyo ya wana kolobaka makambo wana, kobebisa kaka bamare mpe ya baninga no bacomédien na oyamba ibutu na minute oyo. Oh, mais oui, tia Gabi asala bavoice bongo na abebisi motema ya ye Gabi. Se ibutu yango bomonaka bandoki ya vie bango wana, bandoki ya vie ibutu bongo mpona ba ibutu. Ngai nabanga ibutu mpona soa na ye, aza ndoki ya vie. Eh? Kasi mpo parce que eh, alukaka nde ya Gabi makambo, achoke ya Gabi na moment oyo ya Gabi aza aolela ebembe kutu matanga ebimi te. Neti bayibutu, faut comprendre, na basante eza lisusu te, oh, oh. Na mamu nyonso to eza lisusu te, na elamba bien eza lisusu te, nini biloko nyonso tu na nzoto nde eza lisusu bien te. Sikoyo azoluka place oyo na kokweyela. Sikoyo na miniti oyo okweyela no mutu te, yebaka ibutu neti nga likofi nanga moko olali kao do obambani. Nazalaka sire na makambo nalobaka. Nga bakata nga na mongo mpe nabotami nango, basukoyi nga motaka na mokuwa. Nga na bongo na sauvage makasi, nakobende makolo nabambe. Nga na mongo nayebi nde babundaka, nayebi nde babambaka iboka, nayebi nde bazwaka nyonso, toyebi nde baswaka mino, nayebi nde babambaka molangi nyonso, nayebi yango. Soko baibutu baza bato oyo mutu nyonso il faut alâche, alâche ibutu na vie. Ka ibutu wana aye na tele, afinga baanse, bapede, barobinet ebimaka boboto likolo, osenga moninga chemise, moninga be osenga ntango nga na okende nanga voyage. Ka ye ibutu wana afinga ba Mike la Duchesse, bato babebi so na théâtre te, bato babomela mpe théâtre te, eza baninga na yo. Yo moko baconduite na ngai atambola ndeni na moment matanga yo obebisa morale ya Gabi apo mpo ganye nini? Ya Gabi aza nde moto ya bavérité, bango nde baya kobebisa ya Gabi motema na so vérité, babiloko ya banouvelle. Ye aza na ye, avandi na ye, ayebi ye te po Gabi so avandi ata so ata baelubo mo avandi ne akomi ne mokila bato nde makambo mapangu esili. Bango nde baya koyebisa ya Gabi makambo na ye moko. Ya Gabi aza na makambo wana te. Mais koyoka mpe so alobi yo ngam na bimisi kaka trois groupe, trois voice, ebongo mutu oyo Gabriel atindelaki voice dans Mama Top, mpo na nini atindelaki Mimi Kabongo na privé te, aye kotia yango na groupe? Mais ya Gabi akona ye Mama Top te, azokona ye Mama Top te, mpo Mama Top aloba ya Gabi moto abeki Mama Top asani atya na groupe te. Akotina te, moto apesi mpo soki ezalaki mabe, Mama Top yango monoko eza mabe, yanga tiongo to mosusu Gabi eya mabe. Ntongo Gabi alobi Mama Top tiango, se ye moko ayebi aza asimi makambo nyonso tu batiango bongo te. Aza mokala ya Gabi non, aza ka sere na ye. Mais ntongo yo oyebisi nga tia eloko, bato nyonso bayoka oyo yo olobi, eya te ya ndenge ya mabe te. Tokobimisa te ke trop nde ye anga azwa top neti par exemple aza traître moko pa Gabi. Non, ye nde ibutu aza traître. Ibutu yo mibe Nzambe. Famille, famille bota yango nde nalobaka na nga, nakóma na kanda bato nanga mikolo naza na baprière na nga. Kokumisa aza sikoyo na position te, eloko aoluka ye mo sikoyo eza te. Nakomomona bato baosala ye baémission kuna, baosala ye baémission ke tokozwa yo te boye nini, baosala ye baémission te ya bakuki bazwa te. Sikoyo ntongo yo moko oza baka nkombo ya ibutu, komona komona asuma na nganda, asuma na nganda nana oyamba o moto ayamba aza te, aosumbi place yo oadoraka apo kuna baoyamba mpo adore bango. Abebisaka kaka nzoka solo mabe eba ya mokili mobimba. Ye mpenza elumbi, eyibutu mpena kombona elumbi solo. Solo mabe moi solo mpe batoilette oyo tovandaka mpena batoilette oyo etonda nango babiloko wana ekauka kauka kauka. Sikoyo solo yango sikoyo ye ezongelaka biso, lebeta biso elongi, mopepe yebiso to pa ibutu solo elumbi. Libéral, ngai alobaka na nga naza libéral, ngai naza nga te batadi ngala pa bamundiri bayampi balogike ngai te, naza libéral. Naloba na nga, ngai nakoka na supporta place mabe te, nakoka place ya mabe na supporta yango te. Ngai aza te ke tindika tiakali, non. Ngai nauti esprit Wenge oyo kayesa biso ndenge ozala, ndenge ozala. So moto asalo mabe, yese direct mpo lobe abaluki osima mokongo te. Ya biso biso tovivre sikoyo bongo na ndenge ya musique. Oui, kana kana mongo. Ntango babengi baninga mosusu bamikala ya bamikala, bato bamadiembela, abengi bacollègue na ye bamadiembela ya. Soki ifoko alobi bongo, ayebi mpe baninga mosusu, eza mpe baninga mosusu mpe to bateka, eza kaka mpo na Bellevie. Eya te kaka mpo na Bellevie, eza te. So alobi bongo, eza te kaka mpo na mame, mpo na Bella te, mams mpe mams mpe mpo na nani, eza nango mabe te. Sikoyo soki ifoko alobi ne bongo, ayebi na bato oyo mpe alobeli na es, nga na condamné te. Ayebi baza bango, surtout bato bayebi baza baartiste comédienne, bato bajouaka côté moko, bayebi mpe baoyo babenganaka seke eza na truc moko bavandaki lisanga, babetaki lisolo neti famille libota. Eza famille, eza babenga yango nini, bafanatike ya Bellevie Kandi. Famille libota eza bafanatike ya Bellevie Kandi. Soki omona Marinala babengi ye na atourne na bela na Bellevue TV, aza ne famille libota te, aza artiste. Ya lokola to basangisaka Léopard, joueur équipe boye, joueur équipe boye, joueur ne Bellevue asangisaka bango, bazalaka te ke baa famille libota. Siko pourquoi pas kuna bino? Ah bon, Bellevue aza na Léopard na ye, et pourquoi pas lobi okosala mpe Simba na bino? Ata groupe sans souci na bino. Groupe sans souci na bino. Donc eza babi moto aza mpasi, bani babaka nini, amoni ke na ye bahonore nga yango. So babengi nga, nayaka bo place yango. So babengi yo te, oke kaka mpo tiaka nakee kaka mpo nayokaka abengaki mpo lobi bapanzi osango. Mais par rapport à koboya mpe oke kojoine bagroupe yango, yango mpe ekoma créer mama top problème, likambo na ye ekoma koyaka monene. Kama na bango. Bacommunicateur ya oyo basoutenaka mams basangani, baosala émission. Fille moko aza wana boye, azalaka mwana yeba te soki Robino. Alobi ke motu lokola nalobi na mama moko boye aye kodefendre mwana na ye bêtement. Top aza bête. Bête. Quel français? Bêtement. Abengi top bêtement. Bête. Bino émission oyo bomosala wana, bamanche wana, mwasi bolimbisanga bilo mosusu, ngai asepela nango te, bolimbisanga vraiment. Top wana peut-être otali ata dimension ya mapasa omba shako baleki yo. Mwa mwasi wana oza mapeke pola tikobino modi bayembela biso ta mapeke ekangama lokwa balati veste ekoke te. Mpo ngai alobaka na ngai namona botema wana, namona bino te. Yo wana mapeke ekangami na boye, oyo lokola moto balati te veste ekangama tolo boye, nakoloba eloko moko bogou to bakama na bango. Ese otie mpe bakalite bamama mama na ye batemisi na top ti lelo bakofere nani mpo nike impolitesse ya makasi bainternet mpo bafuta ya bino combien ono mabe te, mapeke ekangama, okangama mwasi akangama, nayebi te so mobali soko akende nakende aneno nde nini ifo buku atyo bambele kiti boye ki nga naloba to bamoninga na ye babenga mba Therese kutu aleki koko koko kutu ya top, aleki la fia na moche wana elongo mabe oko agowa mwasi nyama te. Omemaka mosusu bino nga nasilikaka oyo nasiliki gou. Tala elongi mabe oza na olongono, soki osala mpe na batv ndenge nini yango yo mpe ampesi otie mpe likolongo otie pede bakolobaka bamama bato to bakama na bango. Yo na mama naza na niveau ya top, qualité ya mama na yo mpenza na top na bo na ngai nalingi na baproblème te, nalingi na ngai baproblème te, nakomi na kanda. Tala elongo mabe lokola gou mwasi asanga fo mwasi asa boye mapeka importe yo nde bafo babuko bazwi mpe bamarto bakiti so gigan azongi na forme. C'est moi qui parle, c'est Mamoulou, ba leader toujours, c'est moi qui parle, c'est Dora qui parle, dit imbécile. Dora. Tala elongi mabe lokola. Oyo eza lokwa ngubu poso lokwa ya benkai ya oyo babengaka benkai ya benkai ya benkai ya nini ya koba. Na oyo tata mwasi mabe. Nini mwasi nde mwasi mwasi kozali mabe bongo. Nzambe mpe asali mwasi. Nzambe ya bolingo. Asala boye. Ah, akanga boye. Esi yo osekaka Nzambe? Bongo sikoyo bongo mapeka boye nini? Tobaka na biloko ya mama bato. Ta elongo mabene melongo makasi okwa mongusu. Wana wana na po wana problème nani ya po nyama. Imbécile. Bato mpe bakolaki bako baejakile oyo bote, baejakile oyo bote, badada ejakile oyo bote. Yo ata te mopenda dada eleki to tondo mobimba. Oui. Ya apesa muni mabe bongo yoka bekai ya nini ya tom ya tortue ninja. Imbécile, faux chéri nyama. Nga tala na soif na zwa te. Ata ndenge ki lesbienne. Mwasi mabe bongo nyama. Oyeba na forme te po olati mpe bilamba ngo ekangi kangi yo kangi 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 lokwa nguma. Amwa koma malonga bilamba ekangi kangi ebe lokwa nguma azokamula mutu po amela. Eh bon okoka na demer demer wana amwasi ya demer akitoko apesa ata evanda evumele oyo Koffi Olomide engundele ekotika te. Nzambe bolingo asala boye. Mwasi nzoto azokatana katana lokwa nguma azomela mutu. Tala elongi mabe. Mwasi mabe bongo ata mopenda dada kuta kokana te. Nabengaka omba sako omba sako abamba ata bote akobamba aejakile oyo bote. Tala mwasi mabe. Mwasi mo aza na droit na te kofinga mama bato. Yo elema ye moko nayebisi yo na mama na yo na yo na bato ashane boya babete. Si ya buzoba, n'importe quoi. Mais mama Top kapo apesi Thérèse kapo apesa mama Top conseil peut-être yango mamba lelo esalami bongo. Te, omoni il faut kozalaka na so ba manquer au respect, ça c'est autre chose. So basaleli oyo moko bien te, là c'est autre chose. Mais makambo mama Thérèse alobaki na télévision, alobaki mabe te. Ngai nde naza boye mpo na respect ya yo, nako permettre Winner manquer au respect te. Tout à fait. Jamais de la vie. Biso tobanda kokola soki omanquer papa ba voisin respect, babeta yo réglementairement. Il faut papa wana ko bayebisa papa yaka yaka, batelemisi yo na papa wana ogifle yo. Yo sikoyo obisenga papa pardon, papa na bino papa wana oye oya mpo nini? Mpo na mwana wana ayeba ke papa nyonso mokili aya papa na ye. Très bien. Sikoyo yo, comment se fait-il que yo oza mama ozwi okoti bitumba ya mwana na azobundisa camarade na yo, okoti yango? Akota yango? Ah mais oui, on a tous vu ça. Et ce que Thérèse a voulu lui faire comprendre, c'était juste de lui dire que makambo eza ya mwana, mwana faut asenga pardon. Simple, asenga pardon te parce que sa maman l'a entêté. Et c'est ce que Thérèse a voulu dire. Mabe ezani. Jusque là tofingi mutu. Nga nde na oloba boye, na fingi mutu, na fingi. Mais ba guerre eza makasi na théâtre, hein? Ba guerre eza na théâtre, eza ba guerre bête. Donc mutu ye moko amikotisi na kati ya guerre moko trop bête. On te comprend? Nga napesi yo conseil par rapport à ton enfant. Pourquoi tu vas me mettre, pour me faire des problèmes? Pour quelle raison? Voilà, donc merci beaucoup pour l'image Exode. Donc, parce que question va tourner qui va tenir comme maman Top. Réponse néant te confirme que nos bêtements on a bien maman Top. Réaction. Yango na lobit. Quand Top kala so maman bango. Yo na yebi so maman na yo moko bête. Et to ba maman na nga. Na yebi so pe maman na za pe bête. Mais ça sent mauvais, hein, makambo. Te, ça sent mauvais te ba français bino bokenda likolo ba demain nga na Sarah Tola te. Eh, nga na boy, nga na mamu, nga na esprit na nga. Te ba français na bino ko po boya bofanda eh mo avanda anglais na tadinga ya pando ba anglais. Ah ba war you am fine ba nini is good ni nga te. Eh kasi nga lobi na nga nga lingi na ba is good yana te. Nga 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 bokenda nga ka nina kendaka. Ibwa bilo moni bino. Te nga azaka leki te, nga naza mwa nga naza mwanso. Naza mwanso pa biso nga bana nga baza ba bien éduqué. Naza na leki te, tofa lopango moko te, mwana nga dabali ndeko na ye. Nga nafa lopango moko te, ya utaka bibwa. Mais je m'en fous. Bongo za bongo yo est-ce yo oza la patronne boye mutu aza mwa mosala mwana oyo répondre. So bokomi ndenge moko te. Oh, za bato okovanda bango bauti ba mboka bapesa misika, amoni ke première fois amona star Mamuluba. Esali mwa vertige na komo tambo ane mwa sac, mwa ke Sac ndeni. Kosimba sac ti. Ah non mais melo sac. Oui. Mwana ana mba. Oui. Dieu m'a parlé sur bongo na tia muto mwana nga. Simba chombo nde natikaka chombo pana na osaba biso otali ba elubu na nga surtout nazalaka na ye. Asimba ya Na simba telefone nde na ngona sa telefone na nga ezalaka na mot de passe nde asani. Abenda sikoyo balimero na nga trop. Po ayebi eloko wana te bakokangela vie. Ayiba nga mpenza répertoire mobimba. Omona bofe na asusu abi mwana mwa azoderange nga aza leki no fe. Kosoyise te. Aleki na te nga na mwana sikopa biso songa na biso oyo mutu boye c'est bon ça ele video aleki na nga te. Na vanda bo tali maje mutu aza ndoki ya misisa ya masaya ya kindoki mpenza. Yo bato nzambe alimbisa bato awutaka na ban régulier mpenza. Ba misala mabe ça c'est conscient baza inconscient. Ayiba même si mawa grande sœur na États-Unis Dieu matapa le grande sœur wifi bokeli grande sœur abenga nga abi mwana moko bosala ata bofutelaka mwana na biso mpo Rodrigue abali nièce na ye mwasi oyo mwana oyo Rodrigue abali wana na mwana azobengabenga nga nabenga ye mwana wana na bino ebandi obenga nde obenga grande sœur nango ozwi moko nde wapi tala moto tellement aza ndoki e oh ah muluba ye toa famille déjà bobali biso toboboti toboboti biso mpe bakoko so nabengi ye ovine esani je matapa ye grande sœur na kanda ya mboka libanda bongo naye se grande sœur so alingi te ozwi moko nde wapi nzoka ndenge asimbaka telefone na nga eh oui eza ye mbuma naoloba ngo verité bapapa bamama na moto aotindo eh? Eh, mandona mandona nayebi na ngai yo nayebi na ngai yo moto otinda ye mais osimbisa libulu mpo na ya carrière famille ngai naza ngai baweka na nga naza na bafere na nga bafabugas na nga baheritier na nga na ndenge mpe ya famille na nga naza bayaya na nga siko mandona mona yo tinda ye sala boye toza na nsima okosa ye nayebi famille de a z nayebi famille makasi te natalaki mamu international par rapport à faire bijou la reine alobaki ke notre biso bakuku bokoyamba ba antivaleur te awuti na wapi abengaki mpena antivaleur mais eza antivaleur mpo limero mokolo chaine oyo mpasi awuti na réseau ayibango mpa nani ayibango mpa nanga soko moto abongo ayibaka balimero ya bato en plus oleka mpe ofinga bato ba imbécile yo moko oza imbécile moko so ya ketch so ya mabe dodo waka mpo komi na internet aya ayoka mami no mawa te mondiba amasa ye te na qualité ya bafamille ya mondiba nayebi biso aza na qualité te naoloba bango jemima na lemboli mpe likolo na yo lemboli aza na tala na lemboli ayokela mama ne mawa na bango jema ta parle so bakangisi ye monoko otya te fere mama bango mama bango kutu tia kati kasi apo akoma mamulu na internet esimba te nga na ngai nafungoli wa makolo mpo ayibanga numero ti atambolaka na ngai ti mpo akoma lelo boya nde aza wana moto oti bibo ayebisa ngo ya matete ngai natambola no nayebi yo obokoma artiste nazwi na peso mpe ya milo ya milo kusoso deni yango ba nga na mwana milo ya mwana milo yo uti aza mwana milo te lokuta biso topesa ye milo ovanda na milo oyebi biso bango moto ayelanga ti ya milo okondane nga na biso biyamba yamba yango mpe yo omona koma otambola nga moko mpo parce que ndoki nde mpenza otambola noyeba moto abomo te yango nalobi mama ya bino awa osala badelire na yo mama ya bino omona te mpo mama bango ataka mama aza na android te android te aza android te double sim sikoyo na biso awa osala deli mama bino amona te mama bino amona te asala eloko te amona te leba okango mama bino oyebi mama bino mabiloko atekaka te mama bango atekaka mabaya mpo atangisa no mwana université akata classe mpo akoma ka na kosala na internet oyo mpo akoma mamulu bakokomi star lokola nga eyoko problème te apo napesa une semaine Eh? Toyoka ye. Eh, azwa surati wana omoni surati azwi oyo oyo na ya moke ozwa mama na surati azwi eh, kasi yaki nini oyo kaka yo makanga asala biso mona manike bamake nga eh, nalalelaki kaka pongi na baye baye so aleka na makolo oyo te na manzela na nkolo banga nalia ye tama ye alia ya nga mm. So naloba ngo nakoma nzambe so nabengi ata mwana no gracia so alakisi photo abenge ye ça c'est abengaka ye ya samuel ça c'est ya samuel mama il est méchant po mwana nga mwana masolo na bete bato abenga nga nde afinga nga aza na photo dadosanga photo ya ye na mwana nga nde ando aotamona mwana nga kende okange bafoto na 5 heures nzala soki tomia bakuti kuna olambeli nga fufu na misili yaya nga alia misili mpo na bino nga na mbongo biso mesa nga bafuta alesanga misili te nalia misili te bamutu alesanga misili te te nga mbongo na nga moko ya tobeta misili ezaka be ezaka be napesi mpe ya okelamba nalie misili nalia ngo mpo na bango. Donc mwana na ngai eh, botala niveau mwana na ndoki. Mwana ya na ngai Rodrigue Kuma abala ndeko ne Devan baboti bana mibale. Voilà. Po to chuter na biso tomonaki ntango ya Gabes album ya mbongo tomona natali émission ya Mida. Ye lisusu. Eh, alobi ke eh, Belgi alingaka succès. Bebe alingaka makambo ya bongo mpo balobela ye ndenge aza bongo alingaka batia na miniature ye otika kokaba te mpo kokaba nde ezalaka ya matala na ya komilakisa eza eza éducation ngai motu moko ayebisa ngai Belvine aza na ta nde bato baliaka ta eloko ya moke fo bolia nde ka ensemble sikoyo mida nde nayebi problème na ye alobaka ye fo atika nkombo ya Bellevue fe Bellevue akabela ye il faut apesa nga mbongo ya kozwa ti ya kozwa yango nde moto ekomiso nani eh, bino bofinga kutu bato nyonso tu na mokili bozangaka kofinga yesu na minu na ye sikoyo nde eza bongo eh? mbongo wana olukaka mpa bele ozwa na yango te mpe apesa otala na famille na ye omoni aza boye mpe luka osalisa mpe famille na yo na mbongo oyo loka ya mafinga ta monoko ya rouge lokola mbwa to obota etanga makila yo merci. Voilà, tout comme na biso na suka émission donc je crois que bato botali biso eh, eza mamunda asala des annonces ya longwane ka la scène donc nde aboso kandeleki ya longwe na scène. Voilà, merci beaucoup à Zod Mikebi, merci à tout le monde bolingaka biso. Donc bafilme na biso éducation kuna na Bellevue, ça s'annonce très bien ezokende kitoko. En tout cas naolingaka dia mama tap mata bosala yango kitoko esepesanga. Mais d'accord, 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 star. Ah, voilà, merci. Allez aussi regarder le film Taciturne. Na Dinana, hein, Dinana TV, hein, et pas la douce kuna, la Taciturne. Bon, que nous consommons sans modération. Merci à tout le monde. Oh, j'ai maïbé, les gars, moi trop. Nakakable moi koleka. Merci beaucoup à mes tontons ici, hein. Donc on a moni tonton Yams, mon papa Tadinga Lapa, la moni tonton Mundirba, la moni Dadju, la moni tout le monde autoza, tout ça vraiment musala. Tout est bien qui finit bien. On se retrouve prochainement. C'était Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. Matanga wana tokota. Eh, au revoir. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele, toujours. Ndule ndenge kotambola kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.